Maton mingi bandeko batali émission Zoom yoko ya émission ya Tokomo télévision iska wapi bana ko lpanga sanga na rapport à tiala ko pesa bilenge kat na bota na pino. C'est vrai Tokobanini pamba tero zel mobu mosusu l'an 2020 et ko kana l'an 2021 o zel année ya fumu kimbangu o banso pesa bozali na bokebi pamba te na mikili nyonso ba ko blaka le 3 et le 6 avril 2021 événement mnene kosamba na mboka Congo tebité mais tebete mbula oyo ezali mbula moko ya bilaka na nzambe sekele kokisama kati na mboka na biso. Bonne année à tout le monde ozali na biso na premier numéro na biso ya émission Zoom kati na mabota na bino pe kati na bandako na bino tozingo lu penza ya koyamba ndeko na biso moko tika tobete ya lubya mabatali. Que pensez-vous de Kimbangu? Bokansa nini pour Kimbangu azanani babiso bete Kimbangu azanzambe babiso te Kimbangu azali Yesu babiso Kimbangu azali Molimo Santo babiso Kimbangu azali soki nani toyebite mais elongo na ndeko na biso na kansi tokomeka pe ko décortiquer le comme tel fou Kimbangu papa na biso mbote grand journaliste invité ko se présenter te ba ete nani oyo pote ba ndeko balanda yo. Bon ngai kombo na ngai papa Bobo Votou nazali moko ya administrateur ya centre de chercheurs des ancêtres d'Afrique. Centre de chercheurs des ancêtres d'Afrique ezali sanga oyo ya baluki koyeba banzambe ya bakoko na bango nde tosangisa ba différentes confections religieuses africaines oyo nde tozali bakimbangisa baza na kati bato ya vuvambo bazali na kati batata onda bazali na kati na bato ya papa na biso na pesi mbote papa na biso Mambokidi baza na kati oyo nyonso balobelaka sango ya fumu Kimbangu yango wana na ye awa tebite biti ya centre wana bozo koluka nini en fait parce que plus de bete lobiko ezali na kati na nanja na Yesu Mesia oyo ezopesa lobiko mais bino soki boseli ya po nini. Bon biti ya centre na biso ezali kotalisa bato sango ya fumu Kimbangu ndenge balobi na mokanda na Ephésiens chapitre 4 verset 5 balobi ke nzambe atindaka na yekeke nyo ebekeke na bekeke chaque race azala na sauveur na bango biso na race na biso bato moindo race na sauveur na biso ezali nde Kimbangu oyo ayaki 30 ans na boloko akufaki pona biso loposo moindo tozwa lubiko yango wana tozali koloba omoni te ke cette table ba ke fulu Kimbangu ya pour le poso moindo omoni ke bozali limité jokande na ngama ba Kristo Yesu aya pona mokili mobimba pour sauver l'humanité tout entière mais bino kaka Kimbangu na moi contre no ke bayido mote bozali limité complexe pe ça rabino. Merci grand journaliste papa nangai Teka vraiment la sepelera na mituna ya boye na koloba boye kolo Yesu ayaki pona mokili mobimba te kolo Yesu eza bien maçonné na Bible soto tengi na mokanda na Jean chapitre 1 verset 11 kolo Yesu mo azoloba na yaki na mboka na ngai bayambi ngai te azana regret ayaki na mboka na Israël ayaki te pona mission ya mokili mobimba ayaki pona kokufa na peuple oyo ezalaki abandonné peuple Israël ndenge moko pe lelo biso fumu Kimbangu aye akufi pona biso bayindo oyo ezalaki peuple mo ezalaki abandonné bandana histoire ya Jacob ne Esaü oyo Esaü atekaki bokulutu po Esaü azalaki mutu mwindu yango wana ke fumu Kimbangu ayaki pona ko sauver race oyo tolo kwa nzambe na biso bayindo
nde mutu mwindu partout azali na mokili nde il faut azala fier pour azali na nzambe elongo. Donc pour la bino kimbango azali nzambe donc ndengo sawa na mutu asala je kimbango. Ouais, normalement nzambe azali mutu batu misusu basala ba confusion makambo ebele parce que surtout dans mon canal en Genèse chapitre 1 verset 26 nzambe a dit que faisons l'homme à notre image tout ça la mutu na lolenge ne tozali siko nzambe wana ne kimbango ndaba faisons l'homme à notre image na mama mwilu tonne. Ouais, maintenant mingi grand journaliste hein tant tozali kolobela nzambe na biso batu bayindo c'est-à-dire tout le monde a Dieu le Père o azali na Dieu le Fils na Dieu le Saint-Esprit auto bala komba tata mope musa siko nzambe na biso bayindo ndeto lobaka Saint-Esprit yona kimbango oyo aye pour nous sauver race noire. Non tokana malema lebe Dieu le Père Dieu le Fils Dieu le Saint-Esprit Dieu le Père fumu kimbango le Fils na diangenda. Non, Dieu le Père, auto ebi ke mojalisi oyo tutangaka na mokana na nzambe tango Moïse tango asala. Le problème na za confusion. Yo mo ba ke kimbango azali nzambe. Ozongi molimo santo ye moko fumu kimbango. Siko na habite siko to ba le fils azana. Voilà, quand on lobby tanga lo kimbango azali nzambe. Nzambe azali moko mbe amikaboli na banzoto misatu. Auto lo ba nzambe tata tolobaka nzambe mwana mpe nzambe molimo santu sikoyo nga nalobelaki kimbango oyo azali nzambe molimo santu oyo lelo ke pour ke Congo ezwa bosomi lelo tozwa développement tozali koluka bien Afrique mpe moke mobimba il faut tolanda nzambe na biso oyo poso moyindo oyo tolobela lelo kimbango molimo santu oyo Jésus alobaki na Jean 14:16 ke nakotika bino bani betike te nakokende pa tata nasenga pa tata atindela bino mosungumiso oyo bovanda na eseko. Jean 14:16 et le Bibongo. Donc on dit quand même, Bible pas on dit quand même Yesu. Bon, le problème c'est quoi? Ton robot ya Yesu te ton dit ma Bible. Pour ni ton dit ma Bible, pour ni Yesu ayaka pour na bana Israël. Pour la sauver race, il y a ba peau blanc wana. Des biso ah comme tu allais la sauver na biso, les grands journalistes aux autour na mituna au papa tika. Sauver na biso ezali kimbangu. Ningi ya kikuna avant que comme la B ou comme la 3, il faut bandana 1. Il y a un moment que tu bêtes ta référence, il y a la Bible et Jésus, pour total ça qui manque déjà ba prophétisaga pour naye koya naye na mokili na Bible pas yemoko Jésus au mindele lelo ba memeli biso l'évangile na bango lelo biso tozali kola confusion totale ngasi ba na Bible bien te ba o ndeko ba na Bible te pas maté ba kolo Bible zande ba chrétien ba kolo Bible car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils unique. Enfin, quiconque croit en ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Il a donné son fils unique dans le monde entier. Donc, sans Jésus, il n'y a pas la vie. Sans Jésus, personne n'a rencontré dans l'eau. Il y a bino kimbangu, na habité kimbangu. Biloga nzamba bayino, kaka bongo, bilama bozolata, ya ba mindele, nyoso ba mindele, kaka bayino, basala bino ni. Ouais, Matondo Mingi, grand journaliste, mituna nezali pena kitoko makasi. C'est-à-dire, biso tokoki kozala na problème ya race moko te na mokili. Mais problème ezali biso toza ko betela c'était plus mingi. Bayeba o 4e génération, 4e génération ezali kimbango. Ndenge no bekeke utoko leka kolo Yesu ayaki ko sauver ba race o ezalaki ya bango kuna. Lelo la 4e génération ezali kimbango ayaki ko sauver race noire. Nde toza na problème la monti. Tant tozali koloba, ben tozaka na ba contradiction makasi na Bible. Tant tozali koloba ke mabolongo moko te ekoki kofukamela soki kombo nini se kaka kombo ya Yesu bon nzambe mojalisi ya likolo tata oyo atinda ye seke mabolongo moko te ekoki kofukamela ye c'est-à-dire eza contradiction c'est-à-dire il faut toyeba na mokili ndenge balobi ke na Jean 14:17 Jésus azoloba na badisciple molimo mosantu akoya na mokili akovanda na bino me mokili bakomona ye te bakoyeba ete mais libotaka ya mokie o avandaki na bango aliaki na bango amelaki na bango nde batalisa mokili ke ye wana nzambe botanga wana Jean 14:17 ezali koloba bongo c'est-à-dire ke biso oyo tozwi chance ya koyeba sango ya fumukimbango oyo avandi na biso ale na biso ameli na biso yango tozali kosala effort na mokili to profiter na occasion ya centenaire oyo totalisa bato ke
kimbango wana nde nzambe kati na bato biso bayindo poke lelo tozala sauvé ndenge kimbango alobaki na prophétie nde na kati ya prison na 1944 ke moto moyindo akokoma mundele akokoma nini moyindo par rapport ya valeur ke na pouvoir oyo tobungisaka banda na ntango ya Esaü ya Jacob oyo Esaü atekaka bokulutu na ye nde sikoyo Esaü wana azali poso moyindo Esaü Jacob nde mundele poso moyindo ateki bokozi na mundele voilà yango tozosouffrir ntango atekaki yango esengaki yango tata na bango alobaki na bango ke salela okosalela leki na yo pendant 400 ans après que yepe akosalela okozwa kibokulutu na yango ke bowumbu na biso bato mwindu esili déjà na 2021 awa centenaire ya fumu kimbangu ndenge balobi na Bible c'est-à-dire na ba événement nyonso yaka na mokili o ba beng batinda ko bazaka ba sauveur o bazalaki ba grand prophète ya mokili soki bakokisi 100 ans il faut bon remarquer événement makasi oyo ya na mokili nde événement oyo kezwa na mokili tozozela même ce qui est la grande surprise na mokili o bato bakoki imaginer te même ce na Congo ezala mama la surprise pour tozala nzambe oyo azali kokisa 100 ans le 6 avril awa 2021 ndenge na kati grand journaliste te ndenge tokoki kokende na mokanda na Genèse chapitre 17 verset 19 ndenge balobeli kuna na lisolo ya Abraham c'est-à-dire na mwasi na Sara baumelaka ta mulai Sara komaka na 90 ans d'âge azalaka susu te keneliki ya kobota mais tant que Abraham akomi na 99 ans ne nzambe ya koyebisa eke ya solo alliance tosalaki na yo avenir Abraham namoni toza mutu malamu sikoyo nalingi sikoyo napesa yo mwana ozwa mwana nde nzambe apesaki Abraham mwana na age ya 100 ans centenaire ya Abraham nde azwaki lokola bénédiction pa nzambe azwaki lokola lipambole ya mwana Isaki nde bapesaki na age ya 100 ans sikoyo na age ya 100e année ya biso oyo tozali kokende ya fumu kimbangu tozozela nini événement nini na opesa exemple moko utoleka mercredi utoleka oyo ezalaki sur la bosente sur les 3 sur les le 2 sur les 3 janvier awa makambo utosalama na Angola pasteur moko ya protestant avant dikaka boye likolo ya nzungu abandaki kolamba likolo ya nzungu na mofinuka nzungu fumu kimbangu ayepesi message et soki bongo te na dimanche ya lobi euti oleka susu ya les 4 il y a les 3 dimanche à les 3 euti oleka les 3 janvier awa soki na bosanité awa su na braza na plateau de 15 ans même na église kimbangi c'est même message bapesaki na Angola bato pesa ngo su na nzungu ya mai na kati kimbangu matondo mingi nzambe azali alingi komimondisa sikoyo na événement nde tolobi na centenaire tozali kokende alingi kolakisa force na ye na mokili par rapport lelo biso na Congo tozali kolela plus mingi pasi ezali komata papa nazozo na bombe kena za presenter les noms ata ton va doti le 6 avril te ba monter centenaire et te yeba en fait pour na yo ozora kimbangu nani. Bon, pour ngai attaque chercheur, na centre où tous allez nango centre des chercheurs des ancêtres d'Afrique, ndé tous allez vraiment plus mingi na ba recherche ya boluka toujours koye baba nzambi ya bakoko na biso. C'est avant que mundele aya na mboka na biso, to balé ko sambela déjà nzambi na biso nzamba mpungu. Oye bandeki ko sunga biso, e bandoko lambisa ba bibembe. Atosa pasteur te tango évoquer ka nzambe ya mpungu e bébé la moke mais mindele taba memela biso christianisme et loko eko bomba biso force na biso ya moto moyindo yango wana parce que biso tozali kotelema pour que to laksa mokili ke na événement oya centenaire tozwa o tozongela banzambe na biso ne balobi na mokanda na Luc chapitre 13 verset 3 o balobi na mokanda ya Luc jani aussi longtemps tozali kozongela banzambe na biso te tozali kolanda banzambe na biso te parce que yela biso tozali ko risquer ba malade oyo lelo tozali koloba ya corona virus oyo ezali koboma bango tokufa lokola bango po verset biblique aussi longtemps tozali kolanda banzambe na biso te tokokufa lokola bango
c'est-à-dire conseil gratuit yanga ezali plus mingi na centre des chercheurs des ancêtres d'Afrique. Allons-y, pour nous répondre à pour nous yo soit kimbangu nani. Pour ngai na zwaka kimbangu Nzambe Molimo Santo. OK, Nzambe Molimo Santo. Deux personnes, bon, le fils, car il y a kimbangu. Les fils oyayaki kuna na Israël au balobaka Jésus. Oh, donc c'est là. Pour les Nzambe kimbangu, n'est-ce pas? Dieu le Père azali mo jali sali kolo PCB. Wana kimbangu. Te wana kimbangu te. Kimbangu azali Molimo Santo troisième personne. Na bokonzali kolo. Mais soit la troisième personne à cause du kolo, c'est que Yesu ça supérieur d'ailleurs parce que Yesu ça deuxième personne. Mais kimbangu ça inférieur à Yesu. Non, Yesu ça supérieur à kimbangu te. Vous allez kolobela par rapport à ma mission. Nzambe azotinda parce que Nzambe yemoko. Dieu le Père amikabolinde. Na nzoto misatu. C'est des temps kolobela ke kimbangu kolobela ke c'est Dieu. Et ça dit que par rapport à la mission que c'est qui Jésus aya na Israël kuna asaleka 33 ans d'âge aya na Israël asalaka na mission 3 ans et après akende akufa pona bango pona masumu na bango nde Nzambe atalaki si Jésus a sali mission là accueilli mais ezalaka na peuple moko ti lelo atikalaki kamo isolé oya bana ko souffrir za race noire il faut ce qu'on a tinda ngamo ko Nzambe na kita lokola na troisième corps akita na nzoto na troisième corps voilà la nzoto kimbangu alati sko nzoto kimbangu akiti lokola auto lo ba troisième personne que Molimo Santo Saint-Esprit yango na sko balobi na mokanda na Jean chapitre 14 verset 17. Je m'en vais au Père, je vous enverrai les consolateurs. Les consolateurs, c'est pas Fumukimbangu. Oui, parce que consolateur, Jésus a dit consolateur. Alors que nous n'est pas tata atteindre nos consolateurs. Consolateur n'est pas yaki ozana n'est kimbangu. Autre total samoke. Maintenant mais kimbangu c'est le consolateur, mais il est mort. Akufa déjà ça la bonne moralité. Mais il y a biso Yesu akufa assez quoi paix à ça la bonne. C'est yemoko Nzambe papa yemoko le fils et bon le saint esprit. Il y a bien kimbangu akufa papa na ngai akufa de côté côté azali sur azala nkama sur na habité mais akufa assez quoi te papa. Maintenant, mingi grand journaliste, tant que tu as boye, ningi nazal koloba na terme. Que pensez-vous de Kimbangu? Tu savez qu'on raisonne pour na Kimbangu. Vraiment, que pensez-vous de Kimbangu? Tu linda gane ba mituna bo attaque ba chercher. Tant papa na so lo ba Kimbangu akufa akenda azongate. Mais si les lois esprit Kimbangu ba te ba ivokara o biya ka pona osunga batu. Exemple na peso ka typique o chole kana Angola, Kimbangu yeko pesa ba message, o chole kana Brazza, Kimbangu yeko pesa ba message. En plus nini ndenge o chole ba Jésus Christ. Yé wana zali tata, yana zali mwana, yé zali Molimo Santo, c'est faux. Jésus azali simple mwana oyo Nzambe yemo amikotaki na nzoto ya bomoto. Pour aller konsunga libota oyo Israël oyo ezalaki abandonné ndenge pe lelo Nzambe mo akoti na bonzoto 100% mutu 100% esprit aya na corps ya kimbangu pour asunga parce que babike et que monsieur zate génération monsieur zate 4e génération pas 4e génération kimba ongali na ba recherche na benga sentinelle du monde maintenant mingi pa matozo ni Yesu Bible bete. Tant Yesu baba tu ba question ba tu ba zo ba za prophète tout ça Yesu tu ba que le bon bino besoin ba ne pour tchalanga. Celui qui m'a vu a vu le Père. Donc la présence de Jésus, c'est la présence totale il y a papa, c'est la présence totale du Saint-Esprit. Il y a bino qui mbangu na habité qui mbangu abino abota asana bana talakaka. La kufa na yepe ti lelo te pe ntu dans pe so pas arrêté. Au bâtiment en Kamba, on a habité. Est-ce que vous avez encore en Kamba? Au visiter quand même, nous avons des amis en Kamba. Maintenant, nous grand journaliste, na sepeli makasi. Parce que mituna na yo inde qui kosala ke bateau bazali kolanda biso. Awa na que pensez-vous de Kimbangu, les missions où il y a grand journaliste papa na ngai teka vraiment na so féliciter pour na ba mission belé na les caraba journaliste belé ba ko tuna mituna belité. Mituna ngapena na lukarande yango pour na yanolai. Attaque na centre nabiso de chercher des ancêtres d'Afrique, mais vraiment tout soit quittant, il y a aucun de bakamba pour na visiter. C'est-à-dire ngai na ko confirmer bino oyo koro ezali na nkamba oyo akufa na 51 na sala exhumation na 1960 oyo ezali na kamba ezali vrai. Ezali te ke mensonge, ezali te ke bakosa. Koro wana ezali na nkamba, ngana meka d'expérience. Nga na conseiller bino na za pour ça to kuma kimbangisa
mais pour ça on reconnaître que sauveur na biso ba yindo zali kimbangu yana nzambe kende na nkamba senga oyo zango posa devant corps wana okuzwa liana matono mingi abeta kobe na nkamba corps wana zakima est ba fungolaki omonaka parce que ba liste moko etala ka liste moko ekangama bakata ke sur bakata ke bande yo ba fungola cercueil wana papa na ngai no bana vérité pas maté eza maboma mimo nga sezali yo ba fungola cercueil omona nzote polate matondo mingi grand journaliste ndenge kaka ozali koloba wana si vraiment nengolobi ke so ba fungola cercueil na mona ou pas mais ba utu salela kaka nde ba karo ya tombe na ekala mingi te ti bané wana basaka karo atobe ye mutu ba fungola ti lelo banda en 2000 2002 2003 cercueil les aura toujours likolo biso to na okende bacha ba fleur likolo na banini c'est-à-dire moto yo azali na azanzambe te asana nguye wana te soko koko senga eloko liboso cercueil na yazaka mutu normal ozwa ti nazwaki ntango okóma na kamba bolimisi papa te nazwaki ntango okóma na kamba napozaki papa mituna ebele je crois mikoboroya eroya bolanda yango natunaki mituna ebele mpe nazwaki ntango okosanga na kati ya mausolée malheureusement namona corps wana te na mata na likolo nafukama nakóma kuna tiaka maboko na se ya soki libaya so cercueil je n'ai même pas vu ça namoni kaka bafleur ebele osenga nyonso elingi nganga me papa habité senga nyonso elingi mpe nazali na mposa bafungola corps namona me bafungola mpe te eloko moko mpe ezaba te jusque là tika na biso papa na nga bandeko balandi nazali contre Fubuki Mbangu te azali moko oyo ya biso bayindo esengeli totombola centenaire na ye mais toza besoin quand même ya vérité lors ya exhumation ya corps ya Fubuki Mbangu kuna na Lubumbashi j'ai des témoins bazaki sur place oyo naza baimage na bango oyo mikobo ya bokolanda baimage wana lors ya exhumation ya corps wana si réellement ezali corps ya Kimbangu mais bokolanda yango vraiment jusque là badoute nanu ezali badoute eza nanu mais tokoloba nini bolandaka émission oyo tobandi yango lelo oyo kino le 6 avril 2021 nde bavérité ekobima moi je crois que omonaka corps wana te non bete benfokaka kombo ya Kimbangu miracle samaka tout comme benfokaka kombo ya Yesu miracle sama ouais matondo mingi grand journaliste na niete oza na raison mais le problème c'est quoi awa soki tozali kotanga na mokanda na Hébreu chapitre 2 verset 1 à 2 elobi nini bozongela banzambe na bino ya bokoko nazopesa bino baverset oyo bofungola bible botanga yango Hébreu chapitre 2 verset 1 à 2 bali bozongela banzambe na bino ya bokoko nde bokozwa mayele pe bwania sikoyo soki tolongo wana toke na Galate chapitre 6 7 balobi ke moto asa kochola nzambe na ye vie na ye kobonga te c'est-à-dire surtout moni passe ezoko c'est gravé na Congo na Afrique pe mokili mobimba na tina moto moyindo po tozali kochola nzambe na biso tozali koyeba valeur ya Kimbangu te yango wana biso toye na thème ok pensez-vous de Kimbangu bozali ko raisonner nini pour na Kimbangu po tozwa bosomi ezala ya mboka na biso po tozwa bosomi ya Afrique pe mokili ne grand journaliste a toloba awa question na kangaki yango pour autoleka moi rapide par rapport ndenge ya bando kolobelaka corps ya Simon Kimbangu ba tuna ki beso question moko est-ce que nzamba botaka ya nakangaki question na retenaki question na ne na lobaki il faut natalisa mokili ba comprendre botanga na mokanda na Romains chapitre 9 verset 29 na mokanda ya Romains chapitre 9 verset 29 elobi boyi soki ngai nzambe nasalaki likolo pe na si natika nkita na ngate be descendance na ngate mokilo ngeke beba na masumu ngeke kumalokola Sodome et Gomorrhe nzambe abotaki nzambe abotaka yango monike ataka na nsemi soki tokei le Esaïe chapitre 7 verset 14 tango ba ange ba bimelaki Maria tango bi salut Marie nzambe atindi biso epai na yo toloba na ok ozozwa semi ya molimo santo cela veut dire ozozwazemi ya molimo santo cela veut dire quoi c'est-à-dire nzambe alingi abota na mokili donc aluka ki atinda mwana ba joindre ba préparer terrain mais yo ozoloba mais tozali koseka mbe na terme physiquement so tolobi ke c'est tango abi ke Marie nzambe atindi biso mpa na yo toloba noki ozwazemi ya molimo santo mwana na kobotama opesa ye komo Emmanuel Dieu parmi nous c'est-à-dire nzambe kati na bato
zemi wana so landi ya mari esalaka 9 mois lokola zemi nyonso na kati ya libumu, c'est-à-dire que zemi ya molimo nzambe azemisaki mari zemi ya molimo santo oyo nga nazali kolobela bino lelo kesengo kimba donc mari babota basependima mais yango nazali kolobela ezali vraiment baministère caché nzambe molimo santo fokimbangu babotaka na mari nayebisi bino ezali baministère oyo balobiki baministère caché ntango balobiki molimo mosantu ndenge balobi na mokanda na Daniel chapitre 2 verset 22 na mokanda na Daniel chapitre 2 verset 22 elobi nini molimo mosantu ye na révélateur des choses cachées kombo ya kimbangu kimbangu engi kolakisa ke révélateur des choses cachées yango babengi kimbangu na kikongo ezali révélateur des choses cachées so tangi na mokanda na Daniel chapitre 2 verset 22 babiki molimo santo yana révélateur des choses cachées oyo apindolaka makambo ebatami na molili c'est-à-dire kimbangu wana molimo santo wana babiki na Maria ye wana mtataki semi ya molimo santo pour que ba kolo Yesu aya na mission na il faut apporter plainte te babi semi ya molimo santo ya sa molimo wana c'est makambo ya molimo eki bonzoto te to souffle ba mukela elongo na papa la biso manisa kembolo nzema kimbangisi bato zonga awa nzoka ndefu kimbangu abotaka na ina Maria chake zemi mwana babota Yesu nzoka nzema fukimbangu à suivre allons-y manisa kembolo nalingi yo nzambe nanga osunanga sokina kanisi ndenge na nyopani na satana yo ngeo yengaka liboso nabotama na mama nanga olingo yango nazongiseli yo oyambanga naza na mosusu te kaka selo nzambe nanga nalingi yo nzambe nanga osunganga sokina kanisi ndenge na nyopani na satana
matono mingi na kalisi na ndako boseki mais tozana maleme nzambe moko azala kingaseni papa mbala tudikolela est-ce que yebi nayokaka ye mpe namonaka ye yaza nzambe bokende mpe na se akitaki awa abiki mbangu te eza nde ye mais soki alobi kimbangu te bon ngai eloko na reconseille ye na koboya te parce que nzambe asalaka à travers amutu nzambe akoki kolata nzoto nyonso alingi aza sa limite akiti mpe asali bamakambo ndenge na mokili mpe le roi Melchizedek bato mosusu babengaka ye Dieu ke nzambe akita en personne mpo ayebanaka te place ya uta babengaka ye Dieu ye mpe akoki komibenga Dieu mais le problème ezali nini eza bible ezali koloba mokolo na suka banzambe ya soki na soki baobi mais eloko biso tozali koloba na bino nake lelo bato babima baprofete ndenge na mokili mais eloko kimbangu asala na mokili ata prophète moko te asala na mokili oyo amitalisaki azali nzambe kati na bato yo mona wapi ke mutu asali 30 ans na prison alingi akufa bayeba tia ye mafuta ya suka pa basango ayebisi basango soki na lina ndima ke botianga mafuta ya suka mpona yebake bino bozali basali ya nzambe boloba mokolo nga na okufa mpe na air basango babendana pembeni na bamasera na babi me mutu oyo kimbangu akomi liboma eza kaka na mutu moko na mokili oyo akoki koyeba kufa na ye mpe na nini na air akokufa eza kaka nzambe nde ntango aye kimbangu ayebisi eke ngai na kokufa le 12 octobre na kokufa vendredi oyo le 12 octobre na 15 heures mpe ekomi na 15 heures abengi bango nyonso atie bango libondeli ya suka na devant polisi abanda kobete film ya nyonso mais c'est des rossi atie bango libondeli ya suka nde sikoyo abe ekomi ntango na ngai na mina kende kimbango agangi abeti libumu ne 3 fois sima alali na position ya bawei akufi akati molimo ntango bayeke kimbango akati molimo baye basala autopsie eloko moko te na kati siko mutu abongo azali nani prophète monte na mokila sala eloko abongo mutu abongo yango tolobela bino que pensez-vous de kimbangu batata na bamama ndenge oyebisingaki oyo nzambe moko abimaki soki par-ci par-là asala babiloko kimbangu asala mpo kolo yesu atambola likolo ya mai kimbangu atambola likolo ya mai kimbangu alambwisa babibembe kimbangu asilisa bato ya bankunki kimbangu amonisa baveugle asala bamiracle ya sorti nyonso ndenge kolo yesu ye moko alobaka ke molimo mosantu akoya na mokili akosala miracle koleka oyo ngai nasala me bokoyeba misala ne par rapport ya nini mpo akotalisa bino nkombo na ngai yango biso so tolobela kimbangu tolobelaka nano histoire ya jésus mpo ke tolakisa bino ke oyo jésus alobaki akoya ya na kimbangu nde bakomi na jean 16:13 ke molimo mosantu akoya akosala miracle koleka oyo ngai nasala me boyeba misala na ye mpo abando prononcer na nkombo na nde yango tokei na mokanda na nini Exode chapitre 3 verset 14 à 16 awa ezoloba nini nzambe azoloba na moïse kendo koyebisa bana israel soki balingi babelela nkombo na ngai ya vrai nom na ngai mpo ngai nasungaka bango na pasi oyo bango bazali nango babengaka nkombo na ngai na banzambe ya bakoko na bango nzambe ya abraham nzambe ya isaac nzambe ya jacob nde nkombo na ngai vrai nom na ngai yango wana ndenge esunga bango ande otinda bango kala bokoko na bango koma biso awa bacongolais mpe baafricain tozali kokopie banzambe ya bato ya mindele eye na mboka na biso tozali kokopie yango tozali koutilize yango koma akosunga biso mote pasi bandoyela biso na mokili yango wana na centre ya biso ke pensez-vous de kimbangu toye kolobela ke tozali koraisonner mpo na kimbangu tozongela banzambe na biso ndenge balobi na exode chapitre 3 verset 14 à 16 ayebisi moïse ke kende koyebisa bana israel baevoke kombo na ngai ya solo ezali kombo ya banzambe ya bakoko na bango dieu d'abraham dieu de isaac dieu de jacob ndenge biso kombo tokoki koevoke mpe bikisa biso epesa biso basolution elongola biso na bapasi ezali kombo ya kimbangu ezali kombo mosusu te matono mingi kombo kimbangu kombo mosusu te wana ezalaki parmi numéro na biso ya l'an 2021 elongo na les grands chercheurs les notes c'était encore Bobo Vautour Bobo Vautour on a un mot français un mot Congo te Bobo ya biso ba noir terre yango wana to bandi ko sala siko makasi to zonga ba banzambe na biso po to banaki koko mais longo la kombo wana directement tingai kombo na fumunse kandala kombo na vrai kombo na ngai sali ne musuka malo wala ba kombo na biso ya manda ba koko ba ependa yo Bobo Vautour moto osaka mundelenga
vraiment papa na ngai wana tozolongola ezalaki ke babiloko oyo tobandaki koimite bango sans le savoir nde vraiment comme conseil vraiment nakoloba 3 biloko oyo ezali ka concerné mpona mboka oyo nakoki kolobela oyo ezali conseil nakomisa gratuit lelo tozali koluka changement na mboka tozali koluka développement na mboka social ebonga pasi esila na Congo mais siko pasi esila na Congo ndenge nini yango wana biso na bokundoli tozali koya kolakisa bino ke na que pensez-vous de Kimbangu nazali kolancer message na ngala son excellence Antoine Félix Tshisekedi avec tout le respect mon président soki okolanda yango okoyoka yango mboka na biso pour que ezwa développement ya solo il faut tout ça les 3 biloko pour qu'on puisse ben mayele intelligence et sagesse pe développement technologie makamunio te bimisa ba savant mboka ekene liboso aussi longtemps mokonzi ozali kobunda makasi pour que mboka to réussir mboka nzale longwa social ya mboka ebonga mais aussi longtemps biloko misatu to saleli yango te parce que si la télé va changer ta 50 présidents et le simbaté biloko ngo ezali premièrement photo ça na langue na biso langue oki mema nino avantage na mboka développement na mboka pe ekibimisa ba savant tu as 4 langues déjà adoptées déjà signé grand journaliste eloko na loba tozali na ba langue ezali riche net lingala ezali kikongo ezali chiluba ezali swahili ezali mais la plupart de la langue nabiso tu utilises en côté les leçons totales ezala nino enseignement nabiso et ça toujours en français to longo to keti na l'Assemblée nationale sur ma caméra nabiso toujours en français c'est-à-dire tozali na sécurité c'est-à-dire pour que les lotos soient avancement tout à la tabaninga to copier ataba ndeko nabiso ba chinois c'est-à-dire ba utiliser langue na bango ki chinois ba utiliser écriture na bango ya mibale ezali écriture biso écriture ni tu utilises on a mboka na biso pour tout soit développement na mboka na biso lelo to zo ko la passe ici là to ça l'écriture na biso négo africain o babi mandonde ya bayindo oyo fumu kimbangu abimisa ka pesa ki batu bwania ba révéla ki batu babimisa lelo so kena ba université bongolo ya ba kimbangisa na mona ki batanga yango écriture négo africain pourquoi pas biso na RDC son excellence to ça le yango ya misa tu ezali ni religion chinois azali na écriture na ye chinois azali na langue na ye azali pe na religion na ye oyo tobengi bouddhisme mpo na nini biso te awa mpe tosalelaka langue na biso religion na biso ya bayindo oyo tolobi ke ya fumu kimbangu amene biso religion na biso africain mpo nini tosala te tolobi te moto nyonso akoma kimbangisi mais to reconnaître nzambe na biso nde ye wana fumu kimbangu nzambe na biso bayile tosale la religion wana soki tosaleli religion na biso tosale écriture na biso mpe tosale balangue na biso j'espère vraiment son excellence avec tout le respect Félix Antoine Tshisekedi okomona okosepumone lisusu te développement ya facile sur tous les plans pour que tous en secret makasi vraiment nous sommes presque à la fin de notre émission premier numéro je crois pourquoi tu vas nous souhaiter ma centenaire tu es pas ma que pensez-vous de Fumukimbangu ya liboso na no na pesi numéro de téléphone ngai OK allons-y plus 243 89 80 78 440 na bandeli plus 243 89 80 78 440 na pesi mbote ebele epa ya batu na biso surtout na pesi o bazali na 4 centre na biso centre de chercheurs des ancêtres d'Afrique otobeke pensez-vous de Kimbangu na pesi na Grèce kuna papa na nga Jika Anana wazali kolanda nga partie ya Grèce kuna na pesi na niveau ya Grèce kuna papa na nga basomono ne na pesi na niveau ya Grèce kuna papa na ngai Junior Kave nde na Angola kuna na pesi papa na ngai Yalamio l'homme sage na pesi Engambe Basit awa na pesi papa na Kingolongolo na pesi papa Lusonoma Cheval na pesi mama Blanding wete ne na ba o misusu na pesi ba mbote te vraiment
na pesi bino nyonso les amis de que pensez-vous de Kimbangu na papa na ngai grand journaliste papa Tcheka na honorable l'honorable Eliezer Tamboué le soldat du peuple moi na kolo lopango mbote na yo ebele matondo mingi matondo mingi nakanisi bozali bako penza kolanda biso tobete émission na bino Zoom lingaka ezali chaque vendredi de 17h à 18h et chaque samedi de 11h à 12h nde bolandi émission Zoom yoko ya émission tokoma pe télévision. Merci na papa na biso Diema Kesela oyo azaki na caméra. Merci toyeko assister na papa na biso Gracia Mayemba pe elongo na Manix Kembelo azali réel na biso Manix Kembelo pe papa na biso Lubaki Amos Lubaki pe tokozalite Didier au moko na biso na kati na Tokoma télévision. Merci également na maman na biso Amarula. Merci na basali nyonso ya Tokoma télévision. Merci na honorable Eliezer Tamboué. Merci également na papa na biso capitaine Manoka tikete Zambe mokele ko pe na sia problème no banso penza bozaki libaku ya na biso na pokwa na lelo benga biso na biso en direct aux biso pe autour de mitwa na yo semaine prochaine tokota na makabetali centenaire ya Mfumu Kimbangu. Ciao. Wizard.